deringa imana imana matiti mabe obanga imana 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 matiti mabe obanga Merci Kinshasa, merci Kinshasa, merci Brazzaville, États-Unis d'Amérique, France, Belgique, parce que l'élo, monde entier, monsieur Zalakina, RTNC, félicitations, parce que Bayebaki qui est l'élo Zalaki final pour la 3e place. Et émission Oyo Mingi, Nkuma Koloba Mingi te, parce que Bola Munde, il est Kebele. Bola moleke belé na obemina konzala nzoku papa merci parce que bola mweko iko pour la jamais. Bola moleke belé na liswa nzamba mo simba yoki tenge papa merci. Bola moleke belé Matthieu 12-17. Bola moleke belé na patron San merci. Bola moleke belé na président Bona. Bola moleke belé na TG Jérôme. Bola moleke belé na ba dirigeant nyonso ya Derinke Motema Pembe na ba sectionnaire nyonso bola mu eleki ebele. Bola moleke belé na staff à Derinke Motema Pembe, bola moleke belé na ba joueur, bola moleke belé na ba kolo équipe ba bengami ba supporter parce que ba comprendre. Et lelo nkumu akoloba parce que nkumu a joué raison. Le kola ba imane bango moko, ba tiaka bango tonga ya virus, ya ndenge Pepe Kalepe a son âme aloba que la reconnaissance n'est pas de ce monde, mais ba imane ba la kisi que non, nkondo Pepe Kala sala erreur. Reconnaissance est très important parce que Baïmane Balobi a Simba Yoki Tenge. Merci pour Nabola Mozo continuer ko sala na imana. Baïmane Balobi merci Nanzala Nzoku na oyo zako sala etikali na mitema na mitu na mikongo na vimo bimba ya Baïmane bakobosana ka yango te. Mobali atembe alobaka pe réalisaka na lobana émission na lobi imanaza bombolo. Bombolo atambola kana ye malembe azako kende ti akotendre objectif na ye. Liso nzembe lobaki Dering efandaka 5 ans 4 ans 5e année en Afrique. Dering ekotika la kofanda lisute na garage pona ko kombola stade Dering ebando kende Afrique. Merci à Mosimba yo. Na yebisa bato ebele ke obeni na konzala nzoko alati linette. Il faut telema opika pona o gagner nzala nzoko na ba mati ya boy. Merci nzala nzoko. Na ko féliciter na ba tous les sectionnaires nyos. Président qui kaya section lemba vraiment on était intellectuel déjà pour exiger que tous à la honnête. Félicitations parce que vous avez apporté surtout la correction, na ba visibilité aux autres travailler. Serke Yaki, aux alaki na pronostic à 2-0 Pekota qui vraiment félicitations président Kika. Félicitations à ba sectionnaire nyos. Félicitations à président Thomas Nagraber pour na ko mema ba imane toujours que Dering fa gagner ezalabi ya penalty te bi ya orge te bi ya nini te bi valable. Merci. Comment qui fait ça qu'on balelo parce qu'il faut le balelo parce que héros déjà na yebike bazolanda komu bazana ba champagne na maboko nkumu azana kokana awa na sama kolonza lanzo kuna mosimba yo bapesa kiye bilmo ke pazana kokana ye. Merci. Nazolo balikambo ya bolamu parce que les adages au baimane so batambola nango mikolo yo ce que moni nzala nzoku papa merci bolamu eleke belé tokobosa na yango te amosimba yo kitenge merci bolamu eleke belé tokobosa na yango te nazane sengo lelo baimane bino pe bozane sengo pona nini na loba awa ke banda stade de martyr etongama pona nini toko honorer stade warate vita na manabazo ape coupe était le mawana avec honneur. Et tokoza coupe ndenge nini na unité.
Vita na Imana. Bakolo équipe ya Vita, ezalaka ba supporter. Bakolo équipe ya Imana, ezalaka ba supporter. Toyokana, nzela moko, pona nini, to atteindre l'objectif, ebengami ba coupe. Et bato ba comprena kite, et l'autre salamaki. Dering a na Mbujimayi, ba gagné biso 1-0. 20 clubs à l'oblige jamais, les équipes à Kinshasa. 20 clubs à maté avion, à fouteli de ring, il y a 1-0, na Mbujimayi. Ba yepe awa, bilmo keta on a solo banda bien ko enregistré, parce que babo na kenku mozo ko sate. Banda martyr et tongama, maya miso kita kingai. Namona public ya Vita. Ba yepe yamba bisi ya Imana. Message ezalaki nini? Boye bisobe minako, boye bisamo simbayo. Tous les joueurs, oti singo bayoka message na biso bana veya, gagner les biso sanga balende. Abimana martyr, parce que est capitaine de la République. Bozomona ba drapeau wana eza imanate. Ba imanie kutu batikali balobi te. Na notre monde eloko ya boyete. Bana veya merci, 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 merci. Et lelo na martyr bomonaki appuie et apportaka. To beti sanga bale de 2-0 ndenge Vita futela ki biso nyongo na stade wana ya Mbujimayi biso pe to futeli Vita nyongo bobo sana ki tege Vita polaki ya wapena contre sanga bale na phase aller 2-0 biso to lobi to ko futela pe Vita nyongo to futi nyongo awa botala ba exemple oyo la kisi na championnat national et la kisi que ceux qui comme unité oyo to continuer ngona d'Afrique Vita bandozo ba trophée Deringa bandozo ba trophée. Ceux qui te sont bêta biso na biso, ça va. Imana okumisa Imana, Vita okumisa Vita. Webi eloko oyo, il a kisi signal fort. Na ba soterelo bakenda ko lukaka ko bomaka Imana. Il a kisi ke baba lisusu na place té parce que yo ke notonga Imana pas fait cliber le papa boni boy. Deringi penyo kwa mimingi. Imane tango ke notonga Vita ba Imane ba ko lo batete papa, Vita nyo kwa mimingi. 11 ans yango jeme wa tshotsa mbongo azwaka coupe te deringi pe bisoyo coupe kaka Lubumbashi te bomona kana Lubumbashi même Lupopo ba supporter la Lupopo marde baninga mazembe te mais okomona bango jamais bakoti match mazembe ba bimisa mobulu pourquoi pour ba yebi ke ezali intérêt ya province même ngankumu oyo tange koma kana intérêt ya république soki mazemba zo beta biso bitolo baka mazemba zo coupe parce que on est à Congo. Il faut peut-être la capter intérêt, il y a capitaine de la République. Merci. Parce que unité oyo et aussi les sabatons sur ma commissaire Imana commerce. Parce que manadora bill manda ko registré. Au moins de la public nyo so bazo yemba wana. Ba gagner ke côté. Salaire na bango eza victoire. Tala le londenge ba bar etondi na cité. Tala le londenge ba église bato ba ko pesa action de grâce. Pour la remercier nous avons salaka du colonne c'est que papa merci répondre biso pesi biso victoire contre Sanga Balende. Na match oyo na ebisaka binoke deringi ya kale koma ka gérer na 3 provinces. Président Mosusu na Mbujimayi, président Mosusu na Lubumbashi, ba Mosusu na Kinshasa awa. Ezali bato ba mesana ko boma Imana. Et lelo na match oyo na veille bazui ba mbongo ya Sanga Balende ba mosusu bazui boye biso nde bakola équipe Imana ekopola et pesi bango leçon que dering ezali lisusu na bombu wana te dering ekati ba lien ba Imana ba comprendre OK pa na bango amo simba yo azobo meki batuni papa osomba jouer nini na Imana oyo amo simba ya boye ke jouer na beta na équipe osombi joueur nini oyo nzala nzokwa boya beta osomba joueur nini oyo président sana boya osomba joueur nini oyo président bona section foot très fort aboya kaka kotonga kaka koina deringa lobi bolamu bakobosa naka yango te po eleki ebele mona dora nyoso mutu akoyela yoke tomoni obemi nako asali bolobi papa bolamu yobemi nako eleki ebele yo sala pe okota na histoire
to ko cho bolamu ya kotonga bolamu ya kotonga ka bato ya okenda ko sala ka rena bato sanga ba ne pona ko boma imana te mabe na yo pe leke belé bongola motema po ba imanie ba reconnaître bato ba sala ka bango bolamu yo pe lokola kotonga dona ko ina na yo eleki changer chaque chose a son temps bilmo ke même comme qui fait botal l'événement arrivé à bis bomona kango ndenge bana fe ya bayambaki yango comme ça tozonga Merci Bilmoke. Merci Mike. Oyebi élément dans la qui s'est arrivé à bis. Pour bien comprendre que Baïmani Lelo Bazala qui déterminé. Et ceux qui kumazolo batebele babanda ko kanisa kumazolo ba kumazo kabola te. Ngai na monaki makambo ya Fabino. Et merci. Merci pour Lelo n'a eu raison. Maintenant, je vais comprendre que place Bola Mozala Kabaklasaka na yangote. Il faut que je remercie Mouto ya Pesio. Yango Lelo Baïmani so balobi Bolamu eleke belé. Bomoni bis. Bomoni réchauffement. Ndenge bazo ba se réchauffaki. Mais si ko yo nazongi sibino botala makambu oye salamaki lelo. Arrivé ya ba supporter esprit na bango ezalaki nini. Bilmo ke memanga na section lemba total akibwisa na shagi ndenge babemaki cercueil e balobaki ke na cercueil wana Ngoy Kasanji ayembaka na stade Ambujimai awa akokota na cercueil akotaki na cercueil bilimo ke memanga kumu ki fait tikela nga pe ba 20h ndenge ba imanie balobaki avant match bayaki na 2-0 na bango bayaki na Ngoy Kasanji na kata cercueil basali pe parce que Ngoy Kasanji ayembaka na loba awa bandeko na nga ya Kasai ya Mbujunu bayaka kotonda awa na Kongo tango baganyaka biso bayana ba moto balekaka na émission Olivier bazo belanga nkomo tive to lobaka banga imana yode banga sanga bana isi bango sanga bana daza mona na ko marcher sirien na Kinshasa elelo Ngoy Kasi akoti na cercueil bilmo ke memangai to landa kibwisa na président Kikamongo comme ça tozonga.
Vraiment, elle est kebele na motema na ngai akela silibota na ngai toane esengo makasi komona mobilisation oyo esalemi mopanzi ya bandeko na biso ya section lemba yango na coup de chapeau na baorganisateur tokosanga basection nyonso initiative ya kolanda yango oyo. Merci mingi na papa na biso Amos Mbayo kitenge kikuma na nyonso osala mpona bana na yo nyonso mpona kokumisa bolamu tokobosana te bolamu ya mutu babombaka yango te na bolamu ya boye nzambe abakisa yo mikolo lelo fanfare shagi tosengi na bayimane nyonso match ebetama 90 minutes fanfare ekobeta du début jusqu'à la fin mais nasengi na bayimane nyonso bakolanda émission oyo tokobima jamais dessus na minute oyo eza ke lelo mina kone bokonzi lelo kasangite lelo mina kone bokonzi dans la minute oyo toza vraiment déterminé sima équipe na biso yango na coup de chapeau na baconsidering na nyonso basala pour équipe ekani lembeza ya kotelema nde toloba yango ka chaque temps torataki mazembe na cercueil lelo toyelisanga balende lelo vula ou pas okonzi olala awa okonzi mémoire lelo match eza 2-0 tokobosana te bolamu nyonso tu o papa osala biso tokobosana te papa vraiment elle est kebele vraiment elle est kebele. Au nom de tous les dirigeants de DSMP, moi-même supporter emblématique de DSMP, la continuité doit rester la continuité. Merci président Mosimbayo Mukala, merci papa Obeminaku, merci tous les dirigeants. Nanzela la biso ba supporters tolobi ini est imbattable. Sanga balende nazo beta yo. Orotika la kokombo la kasha la bonzola stade na bina Mbushimai. Comme on vous avait dit, au mesana ko beta championnat africain te. Dorola kisayoke imana eza imana. Na kisasa oko bimate. Moika sanjo sala ki feti na Mbushimai. O sangisi ba supporters nyonso la kasha la bonzola. Biso to sangisa rate meto on doit continuer à rebeta yo banga imana keba na yolamu ndoko bosa na jamais vraiment elle est kebele mais bosa na bolamu te ana la baka toujours na bana dora couleur bosa na ya côté tokoloba tolobi na te mais tokoloba mais lelo toye bolamu tokobosa na makake vraiment elle est kebele bolamu eleki mwa tolobaka ebele eza te bolamu na ye leki nga nalobaka te mina nalobi lelo liso ya nzambe sans kokera sans manda liso ya nzambe ye bolamu eleki mwa olobela te vraiment elle est kebele lelo eza lelo moi te lelo toka final eza lokola te mais eza final eza final donc au politically yango na village te yango na c'est otis donc asa la biso ne classement ya ba GT classement o ya bien o eko beta match to gagner maman to sepe to zo indako à l'aise yango na o ne biso ba imane to
adora lelo eza lelo batamboka oyo bakobima te lelo balinga te bakobima te donc bakozwa 2-0 oyo eza merci Bilmoke. Bonjour na ba initiative ya boye. Bill Erisé banderole wana. Soko tali banderole, ça dit bazo reconnaître bolamu ya Mosimba yo. Boyoki biloko oyo bato public balobi. Amosimba ya futi bato wana nini? Eloko te. Amosimba ya futi bango kaka po imana existe. Il faut zala na mutu moko sangisa bato. Mutu moko oyo akotia pe liboko na poche po aide nzala njoku parce que musapi moko sukola ke longité. Omondenga Mosimba ya zawana azalaka pe na besoin ya mutu aide ye. Omoni nzala njoku ndenga zawana azalaka pe na besoin ya bakado. Mais ba imani so bakanga maboko balobi lokola beni na kwaza na mbongo to uko somba sote to uko aide ete. Amosimba atombola ki liboko. Président sana tombola ki liboko. Président Bona tombola ki liboko. Qu'est-ce que c'est ma tombola ki liboko balobi nonzala nzoku. Biso to kosunga yo, to ko accompagner vision na yo, tina suka. C'est ça de ring ni fort imbattable. Na lobaka na bino likambo na mettre foi. Tala lelo esprit bino moko boladi na ba fete ndenge public bazo loba. Liloba moko 2-0. Lelo sanga ba de la kozonga te. 2-0. Auction wana et communiquer ba joueur 2-0 écoute. Bolandi bino moko eloba ke neza public. Ba fete le bocho landana ezali avant match. Ezala ki après match te. Et ça vraiment donc dans un esengo moko bola moleke belé. Bilmoke même dans le stade de martyr ola kisanga résumé ya match mais côté à santé. Tant que bana na bazo tia débit bi ya Ricky Ballon meilleur joueur à Congo, bi ya Dago meilleur neuf ya Congo. C'est là la penanzembo ya bolam pour mener ba reconnaître que ba comité na bango bolam de Kebele comme ça tozonga.
Merci Bilmouk. Vraiment Congo de télévision, merci parce que vous avez accompagné Denis Clémenté Mapembe. Na ba événement nyos. Omoni biloko yo, lelo na eu raison. Nazo mérité ma cadeau pas ba dirigeant sa football. Même le président Lina Foot, président Bosco, nkumo zo mérité ba cadeau. Pona nini? Na loba awa. Na lobi banda na histoire ya football e banda. Nano na mona te président ya équipe. Na phase aller, asali sa fête que championné sili, ngai na zui coupe, ndenge nini eske basalaka compétition ka pona Kinshasa na Lubumbashi. Biso pe to zui coupe. Ezalaki une situation à la haine. Et merci na président Bosco parce que le bac en comment le belo comment est très capital. Bomoni Bill, même na martyr. Botala ba désordre et ça la makana mbushimai. Si le président na foot so vous informer te benga président Thomas na stade wana ya mbushimai ba panza biloko ya animateur na biso ya président animation na biso Thomas. Bandimaka ba kofuta ba futa te. Lettre ezali. Ba preuve ezali. Comment équipe ekokoza audience match ezobeta mezo la tsamana monde entier bazalaki braqué bazotala. Championnat ya honneur ya République démocratique du Congo. Mokonzamboka fandi azotala. Nzala ntokwala ti lineta azotala. Amo simbayoki tenge na stade. Ba autorité nyoso ministre à sport azotala. Ba autorité nyoso ya mboka. Na ba batu oyo wapona Congo lokola pa deuxième patrie na bango bazotala. Mais bandeko ya Kasai bakiti na son net. Na yebite. Est-ce que Deringa Tchakibi ya orge? Na yebite. Alibitre la favorisaki nak. Pona etinda bango bakita. Parce que batikala ki na esprit ya ngoka santi na mutu. Monsieur le gouverneur, que le championnat est ici là, nous avons une émission de l'autre tiré comme la stade. Nous avons raison, mais nous ne sommes pas la victoire avant la guerre. De ringa zali wana yoke en Afrique de ringa fanda. Botongi stade à Sigeda pe inachevé, bo si di sana no ba finition. Bo kombo la stade, bo kenge la stade. Mais na sengi na président na foot. Biloko oyo sanga bali na sali lelo, peut se répéter te. Sanga bali na sengeli ko kita. Ndenge pe akitaka renaissance pour na ko yiba ba drapeau. Il faut pas kate kutu ba point, il faut kata na ba point na loko wana. En dehors ya amende parce que na dit que amende wani fait dans la ebele parce que bakiti na son maître, bilimo ke risre, pe ba fandi. Et tika na ka ba pesa bango fufu, na ti belebele balia. Non, tous à la sérieux, mboka oyo eza na kimia. Mboka oyo ezo tambola mala football to kendaka fête. To kendaka bitumba te. Alibitre coup de chapeau, ozalaka à la hauteur. Mais ekamusi ngai ba biloko ya ndenge wana banda championné bandaki. Biloko wana vraiment président Bosco na yebi ke oza mutu rigueur. Secrétaire yo mutu ba kokomela kaka imana. Effraction yango wana ekoi bakata bango ba point. Ba foot amende parce que eza normal te. Plein match. Bon, non, vraiment, tu ne vas pas faire plaisir à l'UAP. Oui, public, il y a une syndication qui va tchaguer bien. Public, il y a une syndication président, vraiment. Monde entier, Nathalie, même au moment de l'émission sur YouTube, Bazo Ben Yankumu, Siko Balabi Kumu, Sangaba, l'Indazo mérité, sanction ya Makasi. Babengi Kumu na États-Unis. Et pas ya. Ndekobusa Kazadi afandi na Nebrad na États-Unis pasteur na États-Unis abengaki et bandeko ebele même na Afrique du Sud babengi ebele ndeko besala iloko afandi na Cape Town abengi alobi vraiment il faut suspension ya makasi na équipe wana parce que ba mesana lisusu te soki baza na niveau ya kobeta championnat ya munene boyete bakitisa bango nano na parc bakenda kobeta ka di Congo compétition mike wana bakitaka kuna olie ba ya godelanza kabiso na lina foot parce que lina foot ezali compétition oyo ezali na sponsor ezali compétition ya valeur oyo mokonzambo ka fandi azotala Sifa Kabila azotala Junior azotala tokoma na ba niveau wana
eza Sony président Bosco na yebi yo koza moto rigueur vraiment beau siéger sanga ba nazo mérité ba kitisa ye bilmo ke batunyo so bati batali biloko nyoso même nkumu qui fait une ambiance tango match silaki ambiance ringaki na stade comme ça tozonga Merci Bilmo qui a mon ambiance et Bomoni voire même Bill hérissé les mains oyo omoni na gradé de moment na public qui va ozonga wana ezali ba vekli bien ba longo e pa na bango ba ye ba mati omonde ba mata Bill la kisa sikondenge ba koti ba sangisi ba drapeau na Imana eloko na kosenga na président Mich. Vraiment merci papa. Merci. Na kosenga que eloka boye et continuer pour na tozo ba coupe parce que place bolingo ezali nde place esengo ezali. Et une place Vandaka, et sa place pauvreté Vandaka. Ceux qui to lingi to comme prospérer, to continuer unité oyo. Bana dora ba moni ndenge vite accompagner biso, ceux qui peut vite azana match, biso peut to accompagner. Na félicité publique à Kinshasa. Parce que vite à Kembeki kuna ba pesi joueur à vite rouge injustement public a vite bazalaki na stade wana na Mbujimai ba bundaki te nga na moni ba to vite musu ba na ba pota biso ba panza ba imane to yaki pe na ba pota ba beta ba dirigeant na biso président Branchard ba tindika ye na stade wana mais awa biso kutu kolo ville to bimisi mobulute bango ba kiti na se mais biso to yaka bal to yaka bitumba to yaka fair play. Vraiment, félicitations. Il faut avoir la sincère envers Bino parce que Biso Mikolo, tu dois reconnaître les Babolamu et les Kébélé. Merci vraiment, merci vraiment, merci vraiment. Na kopé sa mbote na Papa Landou, ACDP na Selembao, Yenda Simbi Selembao. Papa Landou vraiment ba na doro boza na Selembao beba ke Papa Landou azali wana. Et ça parmi ba imane ya minene, ba telemi turo ba lobi na nzala nzoko pas dépenser trop. Papa Landou vraiment nkumu apesio bambote belé parce que benginga trop nkumu en tout cas banda mukolo wana papa na ngolo bananga nkumu to gagner 2-0. Papa Landou na Selemba au mona ya ACDP bambote belé Papa Landou nkumu azale balé oyo bakanga mabokete na kopesa mbote na Bilmoke oyo alembakate ya mataka likolo azonga kana se bambote belé na pesi mbote na baimane nyoso oyo bazalaki lisanga ke lelo
Kupler Kinyez, Deringi fa gagné 2-0, Bambote Bele. Siko na komi na raya kokumi saba konzi na ngai. Na pesi Bambote pi Bolamu eleke bele na Obemina konzala nzoku na Madadi. Na pesi Mbote na président San na mama parce que Mikolo azali awa na bana. Na pesi Mbote na président Bona Mokonzi l'homme de score lourd. Félicitations président. Na pesi Mbote na Mosimba yo kitenge liswa nzambe Matthieu 12-17 papa Bambote bele tokobosa na Bolamu te po eleke bele. Na pesi Mbote na président Bronchard Bambote bele na madame na ye. Na pesi Mbote na docteur TG Jérôme papa Bambote bele Bolamu eleke bele. Na kobosa naka Bolamu na binote. Et puis merci na baimane nyos parce que Bolamu eleke bele. Loko na tolo bana bino ezali nini? Ce que moni bato na baye pembe na bino. Oh ata toke Afrika ngo tokolongwaka na première tobi merci papa. Yo zela mandat na bango esila yo po comme na biso na Afrique opesa biso coupe. Mais tout royo toza na confiance na comité na biso Bolamu eleke bele. Na pesi pe félicitations na staff technique Oti Singoma na batu na ye Bolamu eleke bele. Na pesi félicitations na ba joueur nyonso capitaine Ricky Ballon parce que yo mutozo tele misabende le premier but nous allons qui pour na remonter moral ya biso na gradin na ba joueur sur le terrain na ba dirigeant na staff technique Bolamu eleke bele Ricky Ballon Bolamu eleke bele Dago Bolamu eleke bele na soso mukoko amale yondo tele misaka public na yo Bolamu eleke bele na ba joueur nyonso de Ricle Motema Pembe nkumu azali ebale oyo bakangaka mabokete bosi bopesanga devoir bolobi nkumu lobele la dora ezala mbula ezala bakake nkumu akolobele la kadora ebale bakangaka mabokete bye. Imana matiti mapeo banga imana matiti mapeo banga imana.